na bato balungwa na makanisi na bango ke yende mutasombela nga biye pona zonga Kinshasa yete biye oyo zonga ki volontaire wana ezaki na nasombela o ba assistant social na nga mo basombela nga bien pe na zonga na récépissé maestro yaya non ezala yete olala boye ba 2h 3h omoni ba appel numéro inconnu zo bengo otala boye bola kiso ba temple bandaka banganga bola kiso ba sama makila donc namonaki vraiment ba mystique yo oza mwasi ya ba voyou yo oza mwasi ya ba bandi yo oza mwasi ya ba kuluna ba garçon to ya ba désordre wana tu ya Paris wana na bana ya Paris oyo tu ya kini wana ba voyou wana oza na mibali belé ya bobulu ne maman na nga akei epa bato oyo basalisaka ba maladi ne basi maman na nga non eza mbasu batake mwana na yo toke na ba pasteur na l'église bazotanga kombo ya ex leader na nga tu vois ngai Christelle naleki na ba maman na poto oyebi ke ngai mutu wana take nga fort abwaki nga bambasu nga pena mbasu alipeka pia banika nga pena ngo na lipeka nayebi te na temps oyo mayeso akokata loboko mayeso nayebi te ya tosande nini parce que yo lobaki ke akoyaka poto te jamais yo po ya poto faut 10 ans mais nazoyeba te héritier asali ndeni na koto ambassade azolo mpe visa na ndenge mpe ka ya tembe oye mpe poto boke sezi ebele ozwi ka mbala moko te wata parce que wata na fabrikas ndenge ekendaka mbeli non yo zongi na ke ayebisi bato nini ye moko mpe tovandi réunion alobaka nango ye alobaka ne ye pena alobaka ne ke naa na kisi me non natindi bino teke bosimba kisi alobaka na adiki abendi bino ye mo alobaka ngo abi omoni teke ata so otali na première répétition na nga na Marélis ndenge bana aloba na Kenya bazwi singa aloba ngo mpe ti na pale na ye tu vois donc abwaki bino singa parti à Paris aobenda bino ti bose retrouver na aéroport ye moko aloba ngo me natali mpe na baoyo basala nzambe balobaki donc c'est qu'ils aient solo. Imaginez-vous dans le luxe le plus absolu, au cœur de Paris. Bienvenue chez Lucky Passport, votre service de transport en van limousine avec chauffeur, champagne et snacks de qualité. Détendez-vous dans notre van limousine somptueusement aménagée où chaque détail a été pensé pour votre confort. Des sièges en cuir spacieux, un ciel étoilé raffiné, un écran TV dans une atmosphère intime et élégante. Profitez d'une sélection de champagne fin, accompagné de délicieux snacks gourmets pour un voyage inoubliable à travers la ville lumière. Que ce soit pour une soirée spéciale, une occasion professionnelle ou simplement pour vous faire plaisir lors d'une après-midi shopping, notre service VIP vous garantit une expérience exceptionnelle. Après le ratissage scénique à Paris Arena, Werrason se produira à nouveau à Adidas Arena le 18 octobre 2025. Paris Bis, deuxième mi-temps et Ratakate. Venez nombreux découvrir le spectacle en couleur tropicale. Werrason, le roi de la forêt. À la demande de tous les fans, Paris Bis et Ratakate deuxième mi-temps. Génération Berceau, clic et Ratakate. Mbisi pe ya mwana te haza minere te haza mukolo ndoboko liango familial botondi mbisi basangisa na crevette kaka ye mbisi basangisi na makemba basangisi na poivron basangisi na céleri basangisi na pomme de terre basangisi na munganza donc mbisi azwi vitamine baza lisusu na ngulu baza lisusu makayabu brochette oto bengi kamundele mayebo ndo biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia c'est Mambo Galaxy azosala pa na bana mboka.
Bonsoir, ça dépend l'air. Bon, mais ça n'a pas la Congo Révolution. Chaîne Nabino, chaîne Amounene na Katia Paris, tout l'unité Sabino. Grand merci, l'équipe technique Mobimba. Oui, mais ma émission, Tomoni, Christine Dongala, l'éternel Voando, Tomoni Pelisusu, Michel Kombe Aigle. Merci, place Bozota Labiso, Topé Sapé Mbo Telisusu, na Anel Kabafosa, Bafosette, journaliste. Yamounene na Mikili Apoto. Merci Nabino Botala Kabiso, presque tout. Après Dom de Paris. Oyo tozalaki le 24 avec Héritier Watanabe de Ntopesa, ba musicien nyonso na groupe Mobimba, na organisation PDG, Leni Bidens, merci bino nyonso, concert le kaki kitoko Paris et Sepeli, Tobo Sanate, Topesa Mbote lisusu na PDG Bobo Beloy, Wazota Labiso, ya Mama Nabiso, Naïs Elendi, merci place Bozota Labiso, boza tellement ébélé na ba télévision pour na ko yoka suite, ya concert, ndenge concert, ya Héritier Watanabe. Merci na Yemoko Moto na Tembe Goga, merci na Oya Salaki Chourouana, merci na Dom de Paris, Paris et Sepelaki. Na Kolinga naza obligé ya koyamba des danseuses, ba danseuses basé belé mais nazo zo bango dédé. Lelo otokozala na Christelle, boyebi Christelle histoire na ye, oyo parcours na ye le kaki pa ya maestro Fabrigas a longwaki, a zongi, a longwe, ye yo lelo asongi nakati ya mikili ya poto tokomeka kosola lisusu lelo na koyamba lisusu Katale azali danseuse oyo asalaki pe na Villa Nova bango balongwaki epa ya maestro Fabrigas lelo bazosala ba vina bango na la Timowata bazalanga na kati ya plateau na kati ya mikili ya poto na Saint-Ouen. Alors ba invité basa on sur le plateau tokomeka kosola na bango topesi grand merci na Chancel Mbemba de Midi place azota la biso. Alors tokobanana na Christelle, bonjour. Bonjour, ça va? Ça va? Ouais, ça va et toi? Voilà, biso santé ça va. Bon retour, yo te ça bon retour à Paris. Merci. D'accord. Merci vraiment Bozita Nabino après concert à Mouné de Bobeta qui na Dom de Paris oyo bo sepel si bato presque mokili mobimba lilo tozongi. Alors to banana na Christelle histoire na yo est un peu compliqué. Bato baye bakate obanda kobina wapi. C'est l'histoire na yo. Ouais, merci pour la parole. Histoire nanga vrai. Na banda kobi n'est pas à deux plis pour Mbanians. Tant na longi pas deux plis pour Mbanians. Na ki pa nono Fuji. Na longi pas nono Fuji. Na ki pa ya DJ Manix. Après na ki pa Gianni Pacha. Donc na sali tellement va parcours et bien na tamboli vraiment na orchestre et bilé. Nge na ki ko se retrouver na Villa Nova. Kota la yo obani kobina pepe na ajini. Kobina nga na bandi na âge ya ba 10 ans na bande moi ba Gianni bana bina ma ba Gianni kobina ba fête ba mariage na ba concours na koti ballet na bini kembi na bini mutseku voilà. Est-ce que au Kenya qui kobina pour na passe ya famille ou bien famille bana ko souffrir parce que biso na Congo mundele mutayebi valeur ya danse ça veut dire so mo anda bia sa l'école la danse bana mingi bazao anel ka ba forceta na bana bazo bina ba sa l'école école la danse yo au Kenya sa l'école la danse et au Kenya kobina pour na souffrance ya famille ou bien famille zaki na passe ou bien yo moko na sentiment no ba ki ngefo na comme danseuse. Non pour na famille za souffrance ti eza donanga voilà. Ils adonnent malgré tout ma mère bakangaki babetaki basalaki otu bakosala mais tant déjà donnanga o nzamba kinga o nzamba tinga donc ba moni ke to kanga chance moi na te don ya moi na te to kanga ngote do monaki na comité na bani po bina na komi pe lelo o naza Nana mema ki pa ya maestro Fabrigas na Villa Nova. Maître Olivier na pisi bambote na maître Igor bambote na mon père ça moni ma maître Olivier et pe manakimia et c'est pas ça qui ndenge yo mo moto zaki na besoin ko ta Villa Nova non et ça qui ndenge ni histoire na voilà kokota na Villa Nova izaki ke non deka to vanda ba master maître Igor abengi non awa na village baluka ba danseuse et tombe pe ke ngape naza na kati ya groupe ya ba danseuse kwa banda betela lisolo. Non, tokenda pe tokenda tosala pe teste tokendaka 4 bazwi non tokendaka 3 bazwi 2 baboyi moko bazwaki ngai na Allegria bambote na ye pe place aza likolo azobina epai ya
Kofi Olomide. Okoti Villanova. Ouais, bazwaki nga mais ntango nayaki ye moko azalaki te moto asalisaka nga teste kenie na munda na yama. Ouais. Alors ovandi combien de temps epai ya Maestro Fabregas na Villanova? Narumeli ntango nakoti nasali 3 mois après nde akomema nga Paris. Ouais, mais narumelaki vraiment. Ntango oye na Villanova okuta banani antaki badanseuse oyo babinaka wana vraiment batitulaire? Nakutaki Philo Mbui, nakutaki Brenda, nakutaki Clémence, nakutaki Balasiaga, malgré tout nakutaki Merveille Amadou te azalaki na suspension. Bamisusu wana baza bato oyo bavandi trop na Fabregas baumeli trop na ye après 3 mois nini se passaki ka Fabregas atia na liste ya poto tandis que bango basouffra mingi na Fabregas. Bon na musala batalaka kosouffrir teke na mutu batalaka musala batalaka boulot amonaki ke non naosalela musala na ye oyo ye azalaki na mopusa nasalelaki musala na ye na travaillaki voilà. Boye poto na Fabregas efale bobeta concert na ezali wapi? Bon nayebaki te pese concert na ezalaki mais nayebaki efale beta concert. Boye poto bokomi awa odeside ke okima parce que okimaki na poto okimi Fabregas na poto parmi bato bakimaki ezalaka c'est vrai que Maître Maurice na profite na pesi Maestro mbote place azali Maître Maurice mutu akimisa bino ba musicien na ba danseuse? Ouais, si. Oui. C'est Maître Maurice Loma. Mwana mandanga ye mutu asalaki non alongola biso na Lyon pese tozalaki na hôtel. Donc pesa première fois pe toya poto donc toyebaki pe te vu que Maestro azalaki na concert na Suisse nde aprofitaki na kokende ya Maestro Fabregas ndo monaki asalaki oyo esengelaki asala bamakambo elekaki wana. Est-ce que kokima o bino Maître Maurice ndenge confirmé parce que bato mingi bayebaka te nani akimisa bino nani akimisa badanseuse nani akimisa bamusicien nani akimisa moto ambonda kende idée wana ya kokimisa wana Maître akimisa bino bato bosengaki ke Maître kimisa biso ou bien ye moko na volonté na ye ke abebani na Fabregas il faut na boma vie ya Fabregas na bebisa mbala moko bebana te bazali pe na problème te fallait kutu Maurice akende kotika ye na concert azaki na Suisse. Maurice viki alekanaki na pongi akei ayebi ke non Maurice akolanda mais Maurice alandaki te. Maurice aye na ntongo azwi nga na camarade nanga Philo Mbui bambote na place aza azwi biso non tokelia mado kandi ezalaka mwa mado tolia et tout voilà nani tokote na car ekendeli nyonso yango wana tokendaki. Est-ce que ozalaki na volonté okima Maestro? Ozalaki na souci okima Maestro? Non, nazalaki na posa okima ye te. Ndenge pe Maurice akimisaki biso bongo na bandaki pe kobenga ye nayebisi ye place oyo batie biso. Ntango Maurice amoni ke non place oyo batiaki biso amoni ke ngai nayebisi ye Fabregas. Maurice alongoli biso wana bengi biso susu tobima alongoli biso wana donc oya bango baye biso da tobimi susu koya baye bakutaki biso te bachange bino place. Oya bachange biso place. Pourquoi pas oza na poto oza na Afrique te oza mwana moke te pourquoi pas oza minere te bazo changer ba place ya kokimisa yo tandis que yo ozobatela toujours patron na yo Fabregas ke oza na volonté ya kokima te pourquoi pas oyebisaki maître ke pourquoi ozokimisa nga naza na besoin ekima Fabregas te. Mais non nga na oyeba ndenge nini ntango maître ye nga nayebi ke kaka naosola na telefone aza te et tout donc azalaki nga nayebi kaka non maître oyoka na ye te abengi biso no tokende asala bino mwa bachamp et tout nasomba bino nde toyeza na bino awa mwa babilamba mpo totikaki mpena tout tobimai kaka bongo na bapijama na bamapapa tobimai kaka bongo ondima te ke bato oyo baokende mpe natiaki na motu na nga te ke nde naobima boye baokimisanga nayebeki nakie nalia McDo et tout après nazonga na hotel.
Ye ekomaki oyo ekomaki. Yo obana obima na Maître Maurice? Non, même pas. D'accord. Place à la nouvelle génération. Maintenant, Ezali Tap Tap Cent. Avec Tap Tap Cent, Bana Europe, Canada, États-Unis, na Dubaï. Juste avec votre téléphone, en téléchargeant Tap Tap Cent, vous pouvez envoyer de l'argent sur le numéro de téléphone d'une personne. À Kinshasa et même partout en RDC. Et au Congo, Brazzaville, toi qui es à l'étranger, prends ton téléphone, télécharge et envoie. Avec Tap Tap Cent, envoyez plus et dépensez moins. C'est moi, Werasson, le roi de la forêt, qui vous dit. Okimi. Place ok. Batutu baibike Okimi Fabrigas. Pourquoi olemba ki poto? Comme si mon esprit mo côté la ki yo batu baloba ngoke yo ozonga tina envoûtement babenga ngo eloko mo pepe. Fabrigas abwaki la ki eloko moko ya mo pepe. Okumo na poto lokwa kingasani. Donc Paris comme lokwa bumbu. Donc okumo na Paris bololo. Soko lali mboko mabeo okumo ina poto yo lali la muki obimina miliki. Ozanga tanko yeba te na poto batu baliaka bakanisa kutu makamolia te. Obana vive bien mbetu ya pembe makamutu ya pembe ozola la kitoko ozo melelo ko yo melaka. Mais envoûtement nino ekote la ki yo esprit nino ekote la ki yo okanga biloko na yo babibe babwakela ki okisi babwakelo eloko moko bo et envoûter mutu na yo oyine poto par hasard mbala moko sengi ke nazonga ok Congo ozonga ki pourquoi? Ouais, kozonga nanga ezate ke ba envoûtaki nga. Viki nazalaki na amour ya orchestre wana, nazalaki pe na amour ya leader nanga. Ndo monaki nasalaki o nasalaki na senga retour volontaire pour parce que tonga na tikalaki awa ba voyageaki ba benga nga na téléphone ba singa non ex leader no a raté AVC. Tu vois? A raté AVC mingi otanga kombo na yo. Natali dépense au pasalaki po nanga. Donc ako sala pe lo mon pe ya mabeko ozwanga po parce qu'il a dépensé mbongo donc asimbisaki babiloko esengaki asimbisa na ambassade ba contrat oye mo asignaki wana yebiye po na ngai na ya po na ambassade babimisa nga na ambassade ya bato ambassade bandime teke nga na danseuse ayaki asolaki na bato ambassade wandi bato ambassade babino faut abina alakisa biso ke soki aza vraiment danseuse abinaki pe vraiment Obini na kati ambassade. Na kati ambassade. Olakisi bango na danse. Oui, na pini après après singa ambassade après singa bon voyage. C'est tout. Voilà. Tango ozongi bayambaki ondeni na Villanova. Ouais, ton azongaki bayambaki nga bien, mais komaki na moment mo boye na bande komona mwa makambo. Et qui est bien dit. Est-ce que c'est vrai tango ozongi yo moko na volonté na yo ozongi okomi na kin Fabrigas azwelaki yo place à kovanda hôtel ou bien place moko boye appartement oyo abiki yo banda kovanda awa parce que ouiti poto. Ouais, si azwelaki nga na azwelaki nga hôtel mo na Gombe. Alors aelongola après na vandi ba quelques jours aelongola nga wana atinga na hôtel La Grâce na Bandal. Après à partir hôtel La Grâce na Bandal moi ba complication mo esalamaki poto ya zongaki Paris. Moi ba kofuta chambre kolia nanga po alobaki nyonso chambre na kolia nanga nyonso fe bataka na facture batindelaka ye. Moi ba complication mo esalamaki bakangaki nga valise bakangaki nga babiloko tout bakangaki nga na grâce ya laboratoire Nyanti ayokanga nayeki kotindela nga quelque chose donc monaki na récupéraki ba valise wana. Doto lobake lelo soko lobi complication na lingala bientôt tsango na lingala Fabrigas abana koka lisusu kofuta place oyo ozovanda te, c'est ça? Ke poti bakanga valise na yo, c'est ça? Ouais, po ekomaki na moment mo na obenga oyamba téléphone te na okomila répondre te nazo solola na tonkeni pardon ntune mo waza na bosani kombo na tangeloka kombo na ye toza soki abengi ye
oh non nga na sololi na ye me ayebisinga kaka ke zela yo zela nakozela koma etaki nga biloko na nga eza ya kokanga naza mwana mwasi nakovanda boye te esalaki ke nazonga na epa baparent na nga nazongaki epa baparent na nga me nakokaki kaka te kovanda na baparent na nga nayaki epa ya moninga na nga collègue na nga Sarah Rasta bambote na ye place aza ouais nazalaki na ye nazalaki na Sarah napasaki ba séjour na nga na Sarah Lando voilà ti le jour laboratoire Niante atingelaki nga quelque chose nde nakendaki na récupérer bakoli na nga babiloko na nga tu voilà à partir wana sikoyo olongwe Villanova pourquoi otikaki yango parce que eloko oyoki te limo olongwe poto leader yango asala AVC oyokeli Fabregas mawa leader na nga asala AVC mpo na nga naboya kufa azwa problème mpo na nga osongi Congo na volonté wana omati avion sans mokanda ya poto osongi na Congo abani konéglige yo kofuta moto te place aolala déjà aza deya mwana poto eta jour moko osali na poto komi mwana poto donc ça veut dire okomi na makambo mosusu efo ezala ma bien ntango ozongi sikoyo ti ozonga te epa baparent na bino est-ce que ozonga lisusu Villanova ocontinue barépétition ou bien opréféraki olongwa non ntango nazonga epa baparent na nga nazalaki kaka toujours na Villanova malgré te na bandeki komona mwa bakomi kosala nga mwa bamakambo me nasupportaki kaka taki nazalaki na amour ya orchestre wana nasupportaki nayaki kokuta Sabrina Katalea nayaki kokuta presque bato ebele na moninga na ye Mama Rosa nayaki kokuta bango yo mo omonaki kozonga na nga yo mo omonaki nakutaki bango me taki navandi namoni ke non makambo oyo vraiment oyo nga naza nango na motema naza na makambo na bango te ya mabe na motema donc naza na bolingo na bango nyonso na leader na badanseuse na bamusicien na orchestre mobimba nazalaki na bolingo na bango tanke mpo oyo azalaka bongo ata ntango mpe nayaki anyotolaki bamerveille wana asali bamerveille wana akomi mpendaki non bude bango babrenda bafilombui la coréenne baclémence voilà babalasiaga akomi mpena mwa mpo oyo azala bongo so danseuse akoti sika oyo mpenda bozalaki na ye akomi mwa kotika bino mwa badistance momboye akomi ka oyo wana tu vois yango namonaki eza na ngai su na valeur te na orchestre oyo yango nasedaki nalongwa mpo ava mpe nalongwa bamakambo mabe elekaki wana oyo esalaki nalongwa bamakambo elekaki ayebi yango ke bamakambo eleki yango esalaki Christelle alongwa yango nalongwaki voilà pourquoi choix na yo ntango olongwe epai ya maestro Fabregas na Villanova pourquoi vision na yo mbala moko omonaki ke fo nakende Latino Wata epai Héritier Wata na bien mpo parce que natalaki bamboti mingi na opesa epai ya boss na nga Héritier Wata natalaki ata nazalaki na Villanova mais boss life Héritier Wata abandaki kokabela nga kosunga nga mwa quelque chose nafuta ndako mwa quelque chose futela mwana classe so naotala leader moko aza na motema ya malamu ya bongo aza na motema ya kosunga bato naboyaki nde nalongwaki nakini ba gauche droite non mpo parce que mpe ata nazalaki na Villanova nazalaki nabandaki koenvie déjà orchestre ya Latino Wata mpo déjà nazalaki déjà filo obebisa émission obebisa émission oza pa Fabregas oza na Villanova rêve na eza Latino Wata epai ya Wata mpo parce que namoni leader wana abandaki kosala makambo bien na badanseuse abandaki kokabelela biso azalaka na biso aza leader moko aza play aza na problème ya mutu te en fait asungaka mpe so oyebi avant nakota la team avant nakota Villanova tozalaki na masa na nga Shakira jour Shakira akenda kosala teste nga aza danseuse ya la team ya kala jour oyo danseuse asala Shakira asala teste tokendanga na Shakira ifale tosala teste biso mibale na Vanessa mutoto ya mama
Yaza atikala danseuse ya DJ Manix. Fallait tout ça tester, mais Shakira salara ngandi na salara ti. Les jours où tu n'as pas papa n'a héritier wa ta maman wana comme moi. Aeko se rappeler ezala kande yo voilà. Obeti na des groupes wana sikoza na team wata to sana na poto. Miracle nini oyo héritier sali pona yo. Wata sali nini miracle nini po yo balobaki bien mukolo ozonga poto bakata loboko. Na ebite na temps oyo maeso okata loboko, maeso na ebite ya to sande nini. Parce que yo lobaki ke akoyaka poto te. Jamais yo po ya poto faut 10 ans. Mais nazo ebate héritier sali ndeni na koto ambassade, azolope visa na ndenge peka ya tembe. Oye pe poto ne to so no to zana kata Paris. Miracle ni esalami. Est-ce que yo mungo ndimaki ke omona su poto? Oui, si nazaki na kondima, bana nzambe babungisa kondima te. So za mwana nzambe il faut pas ko bungisa kondima. Po so bungisi kondima c'est ki maramu nyonso ebeba. Tu vois? Ouais. Et ta genaza pembeni ya la pulga. Voilà. Ta genaza pembeni ya la pulga, héritier Watanabe. Papa nanga tali boulot oyo mwana zo sala. La servi ye ni loko oyo azaki na moposa. Amoni ke mwana azo sala musala na bien. Amoni ke mwana aza respect. La cheftaine na ye, la pesi mbote na Julia, la cheftaine. Nazo respecter cheftaine na biso, nazo respecter ye moko pe. Nazo respecter pe naza même moral na ba master nanga Bélange, Doris, Latifa, tu vois, ba Plamedi, ba Vele, deux belé. Amoni ke non, respect, nazo pesa respect, nazo pesa orchestre mon ba respect. Non ça la peine boulot nanga bien. Pourquoi pas ça tant tani papa moni ke mwana na ye asalelo moi c'est pourquoi pas papa repesa nga cadeau. O eza cadeau a pesinga. O vraiment eza maman na cadeau. Omoni te ki bongo pezaka ki bino na to bomema ba problème n'est pas un musicien parce que olongwe Villanova yebisanga okoke no pe wengea wenge za wana okoke na yo pas manda chante okoke pas Dolph okoke pas Lacoste bon que c'est belé ozui ka mbala moko te wata parce que wata na fabrikas ndenge ke ndaka mbeli non nga kutu makambo na qualité ke mbeli tout pe na yebi ke place oyo na ozala l'aise yango na ki et pas ya fabrikas merci na régie merci to pesa to profiter comme le mouvement oza ko azana temple tribunal place makambo ezovanda merci vraiment to pesa mbote na nani susu Alain Nzambe to salande to solola ki Alain Nzambe merci place ozotala biso to bosana tepe le susu Boni Kalonji ozotala biso Boni Kalonji Mokonzi merci place ozotala biso to bosani tepe le susu PDG Bobo Beloy place ozotala biso merci na service merci na travail au sali na Dôme de Paris parce que bato wana babimisi ba énergie pona concert wana vraiment ebetama bino na Villanova bozaki na salaire bino ba danseuse na ba musicien salaire ezalaki ke oyebi ke fin de mois nyonso salaire ezalaki non pona pena ko buka lokuta te salaire ezalaki te mais ce qui est concert to seri to vendre na concert mais salaire chaque fin du mois ko futa non ezalaki te voilà bozami balé na rozonga epa na yo tout à l'heure na rozonga epa na yo parce que photo meka ko solo la oyebi ke ba ngana zwaka tanga otanga mutu avant na tourner émission oyebika hotel o fabrikas atiaki yo yebi na kini ba dégâts nini yo salaki oyebi ba bitumba combien fabrikas atie yo ke petite sœur oyo alaxi volonté ayekini apesi hotel na kini vanda mais oyebi ba bitumba combien bano bunda mawana oyebi combien de mibali na yo bazo okuta na wana oyebi combien de mibali no ba voyou na normal bazo okuta na ka ba ka ko bundela yo mais yo za mona poto danseuse est-ce que no hotel yo vanda ki bitumba tika obimate loba vérité pour lobi osambelaka non même pas te lo monte tikala bundama bitumba monte zawana tozaki na yemoko porte-parole na ye nebiti fi wana Juna tozaki ni hotel moko yazaki na deuxième niveau yazaki na première tozaki na ye et tout soki ke bitumba ebundami bete na tuta nisi bato moko boye anga pesa rapport pa na ye pourquoi pas maloba bango maloba oyo bango bazoloba ke nde bazoloba ke mwasa bakuluna
na bundaka bitu. Yo solo bango na ndenge ya kimia, yo solo bango na ndenge neti bazo loba. Yo oza mwasi ya ba voyou. Yo oza mwasi ya ba bandi. Yo oza mwasi ya ba kuluna. Ba garçon tu ya ba désordre wana tu ya Paris wana na bana ya Paris. Oyo tu ya kini wana ba voyou wana. Oza na mibali belé ya bobulu. Bayaka ba concert, bayaka obunde na concert. Donc oyo azo ya welela yo so bosisi concert au pourquoi fonctionne parce que wana osaki na Villa Nova. Wana comportement na yo wana na la team wate ko simba. Est-ce que vraiment soki ke wana nyonso makamtu wana oyo yoki soki kezanga bako tindela ta video na ngata moko te oke naza na mbala kuluna oke nazo bunda bako tindela ta video te pourquoi kaka kuna nde makambo wana ezalaki na la team ezate kuma na la team ezate koma pourquoi na la team baolobela makambo wana te soki ke naza mwasi ya bakuluna soki ke naza mutu ya mitumba il fallait pe na la team wata balobela ngo ke naza bongo mais pourquoi na la team wata balobela ngo te pourquoi aza bongo azalaka bongo ye soki danseuse amour a comprendre que danseuse a comprendre makambo na ye azalaka makambo bongo aza bongo. Voilà, to profiter to PCP de sous Mishka Kabea Bogardino place azotala biso boni sango ya Christelle Koki poto na poto. Alors, mbala liboso ya poto abinaka kitoko nzoto mike Katalea. Bonjour, ça va? Zo micro. Ça va? Ouais, ça va. Bonne santé. Santé ça bien. Yo mbala liboso ya poto? Ouais, mbala liboso. Ya poto? Ouais. Omoni poto ndene. Kitoko makasi. Kitoko. Ouais. Est-ce que et ça là qui au passe pour mon premier tour baki ba danser liboso bayaki. Baki yo bino botikali boye na deuxième tour. Et ça là qui au passe qui a ngava na tikali? Non, nazaki très à l'aise. Nazaki na wondima. Ozaki na ndimo ya poto. Ouais. Tant ba parents no bazotala yo boye na kin ke yo mo na biso na ta oyo azana Paris, azana poto. Nino ko loba na bango. Bon, premièrement, on apprécie maman nanga merci pour atika kingate. Pesa nga toujours force. Maman nanga donc na maman nanga na carrière nanga ona salaka. Bande ko idinga mona ba loka mike ba conseil et tout. Merci beaucoup na maman nanga. Soki héritier watana bazotala yo patron na yo boss na yo wata moto na tembe azotala o nino ko loba na ye. O mbala liboso amema yo poto asape na famille na ye azana ba camarade akola azana ba cousin ba cousine na ye lelo héritier ti na liste ya ba danseuse na ye lelo to zano na Paris soki wata azotala o nino ko loba na ye. Naza vraiment na eloko ya koloba te mais oyo nga na moni eza ya motu ya pesi kaka merci. Merci beaucoup pour na donc bon na évité na préféré na bomba. O bomba? Ouais. Voilà. Obani ko bina na agine. Pour nos ndo dans ce mono mo bukene te mineur. Obani ko bina na agine. Bon, kobina eza donanga na bandi kobina naza vraiment muke. Naza muke ba 8 ans. 8 ans na parcelle na biso na le pont de sa famille na Wakading 33 ezaki so ba nzimbo ya koko nanga wera son ba série wana ba mundongo boza pepe nzoto mona mundongo wa mais mundongo afungwama ya tika na poto mundongo afungwama na pesi mbote nde na bandaki kolanda grande sœur nanga cuisse de poulet na pesi mbote siko za na Luanda anda kolanda mo ba biloko bandaki kosala et puis osala na ozonga Angola après na ya na koti groupe de danse ya leader Pamphile na pesi pe mbote yo mutasala ki pena po donc voilà. Est-ce que au côté au banda makama ko bina pona famille zaki pauvre famille zo souffrir? Non nga pena famille nanga mamba pauvre ezate nga toza biso toza pauvreté. Voilà. Alors groupe a munene ya liboso nini yo betaki o bana ko bina? Groupe ya munene na banda ko bina ya danse ou orchestre? Orchestre. Villanova. Villanova. Ouais. Au sali combien de temps pemé na maestro? Bon 2 ans et demi.
2 ans et demi. Ouais. Salaire bana ozala baona futa bino pas Fabregas. Non, salaire ezalaki te ezalaki prime. Tobeti concert. Toza na cachet na biso. Voilà. Voilà. Obota? Non? Obota namte. Namte. Voilà. Olungwe, pourquoi na Villanova? Pourquoi otiki Fabregas? Bon. Kolonga nanga eza te soki boy non. Nga moko na moni place na osala. Ezo simba lisusu te. Donc, na se décida ki na longwa. Nini esimba te parce que yoza musala na entreprise mo boy. Nini esimba te? Eza kwa na ko baneti ndeni. Bon. Eloko esalenga na longwa kuna. Eloko esalenga na longwa kuna eza kuna naza vraiment aimé. Alingaki nga tuna ndo sele musana e bien. Mais bane pe ko considérer nga soin nga vraiment bon mon nga danseuse ya Fabregas mais changement ezalaki te. Changement ezalaki te lingi loba nini parce que ozana eloko mo lingo loba so abi ntango olobi changement ezalaki te aozwa soin na yo bon nini so etikali prime mpe ozwaka déjà nini etikali lisusu yo olinga omona nini changement nini olinga omona poto. Bon eza mpona poto te. Nini kasi ozalaki nango besoin? Ezalaki no premièrement ezalaki no mpona mamba ya mbongo tu. Mbongo esali nini mpo oza na baprime yo bana olinga basala prime eza na concert. Prime ezalaka na concert soki toza na concert na beti concert nde na ana caché. Soki na beti te na rolia te. Voilà. Nga na longwe kuna eza mpona makambo na nga kaka ya ba bon. Na longwe na nga kaka na mona sa chemin na nga esika mosusu. Voilà. Bongo chemin na yango oponi kaka okende pa na la team wata. Pourquoi pas ba mouvement eze belé wenge BCBG eza wana wenge maison mère ezali ba orchestre eze belé wana na Congo. Avant na ya Villanova na bande ko travailler na groupe de danse Makino ga David Bakones ex leader nanga. Nazalaki ko travailler na ba Julia na ba Lise na pesi chefte nanga mbote la fraise à papa. Ando travailler sika moko avant na kota Villanova. Na senga kaye na bisaka ye soki ya ko permettre nga na ya ko sala test. Aisa kinga na kobenga yo. Mais pona na minute tozo na ba danseuse te. Na banda ko déranger ye. Po aza ser nanga to utine pena ba barumbu, po iso tona biso bana barumbu. Je suis cointa. Tombera jamais ouais. To utine pena ba barumbu. Voilà. Voilà. Ozalaki na concert à Dôme de Paris mbala liboso ya poto mbala liboso pe obeta concert munene bongo ne belé abato wana na kata salle. Esalaki onde ni komona Paris et Vandi. Ba tonton baye, bato baye, ba sere ya kitoko ya poto baye. Poto ezotala yo siko. Premièrement, nazalaki vraiment na nazalaki pena na mwako na côté mo malide mwako banga parce que ezalaki première fois na bina na salle ya munene bongo pe na poto ba tonton vraiment mona pena ba grande sœur balati kitoko donc nga pena naza na likolo scène na bina nazalaki vraiment donc nazalaki vraiment heureuse. Est-ce que concert oye bakisi eloko moko na carrière na yo? Oui oui si. Et Baxi. Et Baxi en plus moko na carrière nanga. En plus et tombolinga lisusu. Donc nazi valeur moko. Donc et continue histoire à fina yo. Oui oui. Que na bina ka na Dôme de Paris. Na Dôme de Paris. Donc voilà. Ozo ngisela nano Christelle Miko. Christelle. Oui. Obota? Oui, si. Ozana bana combien? Moko. Azana kin? Ouais. Soki wata azotala yo sikoyo la polga moto na tembe azotala yo na oyo asali mpo na yo motu moko alakela parce que tobe yango lakela ntango olobi na motu yo jamais okoyaka poto nga mpe mwasi mo mpe aloba na nga bongo jamais. Ah ouais? Yo okoyaka poto te nga aloba na nga bongo nga nayebise na bi okutana kosi na yuda j'espère mwasi mo aloba na nga bongo
oyo wata asali mpona po yo ozalaki motu moko okobeta 10 ans oya awa te yo nga oya poto te lelo so ozotala wata azotala yo Héritier azotala yo nini okoloba na ye? Ouais, premièrement, nakozonga na question na otuni nga liboso ke mutu oyo alakaki ke nakozongaka poto te aza nzambe te. Faut pas kokomisa mutu moko ya mokili oyo nga mpe lelo mpe nakokoma mpe kombo na nga mpe kotangama mosusu koleka na ye mpona mosala oyo mpe naosala ye aosala miziki nga mpe naosala miziki. Faut pas kotia maloba oyo ye alobi na vie ya motu. Aza nzambe na nga te, aza famille na nga te, aza ni tata na nga Willy, aza ni mama na nga Paulin, aza nzambe na nga te. Etake mama Pauline na papa Willy bafongolelanga motema mwana na bango mpe ya suka bafongolanga balobi kende liboso makambo esimba ata moto mokili oye esimba te ata olobi ndenge nini pa en plus nga moko mwana bango natambolaka na kondima ke place tuna otia lokolo esimba ekopesanela nga. Ederangeaki famille na yo ntango ozongaki na volonté na yo famille no bayambaki yo ndeni parce que mwana moko biso yebi mwana akimi deya na poto famille nyonso ntango mwana akendaka poto eza place moto azwaka vie ke tobanda ozanga mwa lipa mwana ndenge akomi poto tokozanga su lipa te mais mwana yango akimata avion ye moko na volonté akimaki deja bayebi ke akimi atikali envoûtement moko so vunga so eloko nini elati ye ake kokanga valise nde ye moko botinda nga biyenga na ozonga famille elobaki nini ntango okiti ozongi bayambaki yo bien mama Pauline? Ouais, bayambaki nga vraiment pas tellement bien. Bayambaki nga vraiment mwana bamakamu bien. Penza te pena nde bayambaka ke mwana ye basepela ete nakendaki na sololi na ex leader na nga non famille na nga basiliki etu ye kutu mpo mutu kuta conseiller nga apesanga ata mwa ide moko ya bie azoyebisanga ke kosolisaka tata na yo te na mama na yo te tika bango bavanda wana nga moko na osaswe na yo. Fabrigas albino nini? Nasolisaka tata na nga te na mama na nga te natika bango bongo ye moko azwelanga ndako namonaki yango me nakoka te nakendaki toujours na makolo ya papa na nga na makolo ya mama na nga naseskizaki na explikaki bango oyo elekelaki nga mpo yala beaucoup de choses oyo elekelaki nga na Paris oyo bato bayebi te. Eza neti nini po yo okimaki deja okei deja oni maître Maurice moto akimisi bino nini elekelaki yo na Paris oyo ezalaki ke osipote su Paris te okomomona Paris nsali te Paris mabe donc okende kaka ozonga Congo? Nakokaki tokoleka mwe poto tokokutana ata opesi nga adresse na yo te ata na ba Château Rouge na ba Tour Eiffel tokomonana mais yo omona kaka ke Christelle aza bien mais oyo eleki na nga moko yebi kaka nga moko na nzambe na famille na nga comment ngai Christelle naleki na bamoma moko na poto oyebi ke ngai mutu wana atake nga fort abwaki nga bambasu nga mpena mbasu ya lipeka mpe abanika nga mpena yango na lipeka wana na foyer nabwaki ngunda na ngai etu na foyer na Aurillac na province lipeka mpena evimbaki mpena olala boye ba 2h 3h omoni bapele numero inconnu ezobengo otala boye baolakisa batemple bandako banganga baolakisa basama makila donc namonaki vraiment bamystique makambo wana ebandi lelo te mosusu bato baobuleki ebandi kaka mpona nde nakendaki église mpe ebele na oyoka bayebaki ngai na apôtre Moïse Kasongo tosali couple aza papa na nga molimo apôtre Moïse Kasongo bambote na epesa aza soki ozongisi nsima bato baotala biso donc ça veut dire kokima na okimi ozomona bapele moko boye so ebengi yo oui sui bamamero inconni ezobenga Diogo Gabriel Kibwisa ayebi bagros bisous à toi ayebi yango bapele numéro inconni ezobenga mpenda ke non batombo pardon
bandako banganga babenga banani temple en fait baolakisanga yango babasa makila mais naomona elongi ya mutu te nakoma so bapela bongo ya numéro ekoni ekoti afa nabimisa na elongi na nga nakoma na kotala nanu natala nayeba so eza nani abengi. Donc soki na comprendre bien selon histoire soki babengi yo na téléphone appel vidéo soki yo yambi mpona mona mutu omona mutu yo sona kutu omona te mais babase ya makila omona ndapa nganga ça veut dire que balimba kota elongi no ekota na makambo na bango wana ta tokolobaki yango mutu ebendaki yo pozonga Kinshasa non makambo wana elekelenga mpona ntongo nabwaki mbunda batie nga na province na Clermont-Ferrand navandi na Clermont-Ferrand après na bandi olandela dossier na nga ti batindi nga na Oriaki nde bayaki kotake nga na mbasu na lipeka oyo ezalaki vraiment na mbasu evimbaki soki grâce ya papa na nga gilunga te mais lelo naza lipeka donc so ozotala nyonso ekomelaki yo bazobenga na appel vidéo baolakisa bandako banganga babassin makila batemple babouge ezopela babiloko ebele do temple ya nganga motu nyonso ayebi ndako ya nganga ndenge ezalaka koto lipeka lisusu evimbi makasi na mbasu nana kosala oyo babiloko wana nyonso bon nga naza nzambe te mpo nayeba moto akosala makambo wana nga nayebi kaka ke non nde biso basi tolingaka te mwa banini na mapeke kola nayebi kaka ke nde nakataki ya mosusu bikisi ete eza mabe ya mosusu na kokwandi mpe kokosanga mopusa na kwandi mbuma mo mpo ebime mpe na mwa mbuma mwa moke kokwanzaka na kwanzaki mbuma wana nde esali oyo esalamaki nakangaki yango foto natindeli mama na nga nde mama na nga akei epa bato oyo basalisaka bamaladi nde bayebisi mama na nga non oyo eza mbasu batake mwana na yo toke na bapaster na baeglise bazotanga nkombo ya ex leader na nga chwa baotanga yango mpe nayaki kondima yango ntongo kozonga na nga ye moko na ndako na ye na makampagne alobi mpenaki omoni Christelle na Kenya nde bazwi singa beti baborti ye moko koki ta asengi retour volontaire naye kovanda na bia zela nanu na ndako ya Fabregas na makampagne yo ozongi na Kenya ayebisi bato nini ye moko mpe tovandi réunion alobaka nango ye alobaka ne ye pena alobaka ne ke naa na kisi me non natindi bino teke bosimba kisi alobaka na adiki abendi bino ye mo alobaka ngo ake omoni te ke ata so otali na première répétition na nga na Marélis ndenge bana aloba na Kenya bazwi singa alobango mpe ti na pale na ye tu vois donc abwaki bino singa parti à Paris aobenda bino ti bose retrouver na aéroport ye moko alobango me natali mpe na baoyo basala nzambe balobaki donc seki eza ya solo yo na vino osimba kisi na vina o na famille na nga ata motu moko azala kisi bagrand frère na nga bayembaka mpe bamaki kalambal mpe bajosé ndita kaka nga nde motu naza danseuse bango tu bayembaka oyo bagrande sœur bagrand frère mpo babota biso 2 filles na 4 garçons epai ya mama toza 2 filles na 4 garçons epai ya papa toza 3 filles na 5 garçons mbala liboso obeta na podium ya monene Paris na carrière na yo mbala liboso esali ondeni komona Paris bavandi esali nga plaisir esali nga bien mais avant namata podium nazalaki mwana kobanga naotala podium nene boye naotala bavie na biso balati kitoko bavie na biso badarksi mbaka balati bien baye tala ndule bavie na nga balaboratoire nyati baye babasu bamariana nzonza bastomi ya kafulek bavie stomi balati kitoko namoni mpe yaya na nga Fifi Siwa azalaki wana grande sœur bambotini mpe saza azali ye moto azali na Grace Tembo na Grace Mbizi voilà na Grace Tembo mpe azalaki Grace Tembo mpe azalaki ok bambotini mpe saza namonaki bato ebele balati bien balati bagriffe moko bien bayo otala kaka ke
Christelle a un podium wana. Et c'est là moi plaisir mon voilà. Pena pesi mingi na président na héritier Watanabe ba beaucoup n'invité pour esengo na nango tina songi poto. Atanga mo tina vani bo na ndima te na asu na poto a. Obini. Nde na vani bo no mo na ndima su te na poto. Donc na évité so na merci ni na opesa papa wana. Héritier Wata. Po na évité na évité o na famille na ngai msu mutu msusu po sala ngo fa teka mapangu fa sala boy. Mais na maman moi muke po bana na zongi na sali déjà 3 ans. Na sali déjà 3 ans. Mais na 3 ans ne fallait na beta benana ko sa 10 ans. Mais na ko visi 10 ans te na zongi lisusu poto. Pourquoi Erbokiti na Roissy awa bakangaki bino yo pe komone bimaki na Roissy awa nana tinda komono na Roissy na immigration ba bino nyonso à côté na yo parce que on to frena ki bango nyonso bakatalea batutu wana boyaki deuxième tour ezaki pona charge na yo wata bengaki nani yango na yeba wata bengaki nani po mbila mundela respecter alo bakebutika bango bakota mboka parce que yo zaki na interdiction à 10 ans ya okota mboka. Et non bakangaki mutu te ezaki ke non ton ba pesi basenga passeport basengi ngana comment fiche d'embarquement fiche ya hôtel pour tozaki na réservation hôtel voilà tozaki na onsko réservation au producteur à salaki et comment qui déjà annulé pour to rumelaki déjà ti eloko rumisa biso mo ba nde to kitaki to komaki to kita to bongama nde to po tozaki vraiment ebele voilà eza te ke bakangaki mutu so pe mpo na ngai eloko kaka basengaki réservation hôtel eza wapi bazalaki na posa ya adresse ya hôtel mpo tovanda mpe ntango batuna nga babino toye mpona concert oyo eza journée eza lelo samedi nde tokokende boye eza ke tokotika babagage na biso na hôtel après toke balance oyo eza journée eza lelo o responsable na bino o bozane awa eza nani abino leader ou abino leader te leader apa etu na leader na bino ngabi leader na biso c'est Héritier Watanabe o responsable o aza na bino na moment o ngabi CG CG Chali ayaki asololi na bango babengi producteur a confirmé bango ke non réservation hôtel eza annulé mais bazolinga ba réserver mususu voilà ya solé na bango ba réserver pe ba confirmer bango ke ba réserver hôtel ba bengi pe ba hôtel ke non ouais c'est bon ba sololi pe bu caché quelqu'un na biso bokoti to soko na biso presque na suka na moni na régie ba salinga sing Mishka Kabeya bonsoir place aux autres la biso donc bosana te lisusu roi belge Yannick Kayenga roi belge place aux autres la biso to rappeler lisusu Thierry Mukuna élégant place aux autres la biso merci na yo Pascal Chioka na London merci na yo de la part ya tonto promo merci na yo awa yo yepoto yo oza muta ba désordre omoni groupe oyo yi omoni okese yo koti ezo okese batambolaka biki na papier ezo okese ya bakonzi okese babe yango présidentiel awa yo yi epa Héritier Watanabe biloko no osalaka wana bafilme na yo wana soki omelaka nini eyebanaka te epa ya Wata tokomona ba désordre wana te na badanseuse epa ya Wata tokomona te komo bima na msusu na musicien moko epa ya Wata po epa ya Wata makabutu ezaka tout droit nino ko pomete na ba fan tout ba spiritas ba otalo na monde te na ebike ozana ba vie na yo ba bobo beloy ba otya yo poa po bovanda wana place wana oko pomete ba fan ya Héritier nini parce que yo ba ebi oza muta désordre yo olala kana A olamukaka na B oko lala lilo olobi C lobi na tongo opete na yo okino makama mususu elo na ntoko loba nao na bike pourquoi na timi Wata baloba nanga makambo wana te makambo désordre na baloba ngo kuna pesa nazalaki pourquoi bana na la timi Wata est-ce que yo yoki bana na la timi Wata ba biso ke Christelle kuna azobunda Christelle kuna to monde na mobali mo akuluna Christelle kuna boy oyoki on déjà
pourquoi pas ebimaka kuna ebimaka kuna donc batrahiraka muntu oyo olakisa face mwana mabe comment kake na Paul Gagoga aza nanga na problème te alakisi nga amour mo boye fe nga mpe nazongisela yango vois oyamba nga lisusu mpo koyambaka nga kaka lisusu kaka na latime wata. Voilà. Dene question pour na yo pesa pe bato nombote avant toya tozonga biso pa kataleya. Alors différence nini ezali ko travailler na Fabregas na ko travailler na Héritier Watanabe. Deux patrons wana ovandi na bango différence ya nini yo sentir parce que mobali tout ce qui azwi moins ça sika oyeba ke ex nyanga ba défaut na yango ya avantage na yango o nazane sikoyo défaut na yango avantage na yango soki lelo toni to kabola yo vanda déjà na Fabregas tambulai Héritier ozovanda ka sikoyo ebisanga différence na mwa mibale na ntambo ki ovandi na Fabregas na Héritier kozani lelo ke nakoloba na préféré na vanda pena na team wata obini na préféré na vanda na team wata okay. So ndenge bana otinda biso ke tofini Héritier Watanabe soki ke papa batangani tofingaki po aza na bana mpe bamikolo bakoli mpe déjà abanda osani ntango mpe ye mpe bana otinda biso ke tokritike ye kofinga etu tosolisaka bato na bango te eske biso badanseuse na makambo na bango balider econcerne biso badanseuse na bamusicien na nini na makambo na bango balider na kokota ngo te comment naotalaka etake Héritier Watanabe asunganga na makambo ebele malgré tout nazalaki kuna na village mais Héritier Watanabe kosunganga afutelanga palais afutela mwana nga baklasse tu vois baprovision mosusu mpe natiaka na palais nanga grâce ya Héritier Wata. Est-ce que ntango ozobina na Villa Nova Wata azosunga yo azopesa mbongo ya mwana afutela ndako est-ce que Fabregas abanda oyeba omwa te keza trahison ayebaki yango ntango abengi nga okendaki kuna koluka nini sino bosi naza na problème na papa Héritier te naza na problème na ye te nga mpe nayebisaki ye tovandaki na ye vraiment boye nayebisa ye clair naza na problème na ye te naza binemine na problème ni mpo asalinga nini asalinga eloko te mpo oyo yo nga na osenga mpo nayebisaki ye vraiment vérité oyo oprometaki nga ke okozwelanga ndako so na ye kini okosombelanga car okotianga na vie moko ya bien naomona ngo te mpe ebele eloko na oloba na bato balongola na makanisi na bango ke ye nde moto asombelanga biye mpo nazonga Kinshasa ye te biye oyo ozongaki volontaire wana ezalaki nani asombela yango baassistant social nanga mo basombelanga bien mpe nazonga na récépissé maestro yaya non ezala ye te MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous sommes MK Royal Service. bazongisela bakenye na mbonda bapasseport na bango me nga bazongiselanga passeport te nga nazonga na récépissé baassistant na nga moto basalelanga nyonso eloko na otiaka na mutu ya bato balongola na mutu na bango ke ye moto asombelanga biye te mpe kozonga na nga ye mpe ayebaka te ke nazozonga le jour wana amonaka ke nabimile briske na ndako voilà ye moto asombelanga biye te baassistant na nga basalelanga tout nyonso tout dotoloba ata bolamu moko Fabregas asalela oyo na vie eza te Christelle
kanisa ta bulamu nini au fabrique ça? Oui, asalelanga bulamu amemanga poto. Amemanga poto. Ok, bato azaki na bango babeti ba 10 ans. Ba dada ba vina biso ba dada. Ba Clémence, ba Balasiaga. Nakutaka bango, tu vois. Nakutaka bango mais bango bakinda tenga na kei, tu vois. Ezanga mais asalinga mo bulamu. So muta sali bulamu pourquoi na oboya? Ozana relation nini na Bina Filé? Aza vie nanga na bande kolinga ye depuis avant na kota Villa Nova na bande osipena koyemba na ye. Napesi bambote nanga epa ya Ige. Ba gros bisous à toi Yaya. Voilà. Na bande kosipela na ye, eza ye na Beckham. Tu vois? Eza ye na Beckham na vie nanga Seda. Kapo. Na bande kosipela na pena na koyemba ya Filé, na koyemba ya Beckham, na Kapo. Na Bouchou, tu vois. Pourquoi ba choix no eza toujours ba musicien pour na ka mibali on bazaka nzoto mike olinga mibali trop nzoto mike? Ah, nga na hôtel ki aza nzoto mike nzoto minene nga na sepelaka na yebi ke parti oyo muta yemba eza ya Ige. Ah na linga Yaya oyo na yembaka. Oh ya Ige aza mama na chanteur. Mama na chanteur ya mabe. Yaya wana benda soko azo yemba. Donc aza lokwa vina, aza lokwa telele, vina nga telele, toyene pe ya oyamba epe. Vina na soko yemba donc mystique. Na longo epa na yo parce que to comme na suka o pesa pe bat nombote alors bokana ka pe un jour lelo sala ba batou ya poto aller retour na vie na bino ba danseuse bokana ka pe un jour au bala ozo mobali no vana kinya mobali mo azani musicien te azani pe journaliste te azape muta ba internet te azani pe mutu normal un jour au suite akake à part kobina oyo o vana na mobali na ndako moko. Oui, pourquoi pas? Naza mwasi. Ata na danseuse mais naza mwasi. Ota ba sœur na biso ba Linda. Lelo sœur na biso Linda ça va pe. Alaki danseuse. Tu vois? Azaki danseuse. Madame Papi Kakolo. Oui, ta bambote na place ça. Ya Pembe. Ya Pembe, ma Linda. Ba gros bisous à toi. Tu vois? Azaki danseuse au monde entier yebaki ke Linda za danseuse ya wenge. Mais lelo sœur na biso Linda. Aza ndako libala vina biso Kakola bala e. Lelo pe basali foyer na bango. Pourquoi pas nga pesa la bongo? Et ozala pas parce que naza mwasi. Mais faux. Ba pekisa bino pourquoi bo bimana ba musicien? Pourquoi ba leader ba pekisa bino ke bo linga ba musicien te? Mais tout ça déjà famille. Tout ça bana papa moko, tout ça déjà famille, il faut pas ko lingana. Mutu moko mutazo cadre biso nyonso wana donc. Mutu moko mutasangisi biso. Tom déjà famille. Yo lelo ke so papa na aboti na mwasi musuli banda so ayeli bino mwana bobo ya mwana ana. Non. Là déjà famille. L'équipe biso. Voilà. Depuis ba vena biso ambulance, ba vena biso Mishka, ba ve Jires, ba via Kim. Tu vois? Ba yambi biso, tout ça ba leki puis tout ça banda. Tout ça déjà famille to kolingana te jamais impossible. Lilo bana suke koza nini opesa pe bat nombote. Yo mananga suka na. Mbalo j'espère que o kimate. Non même pas. Te to jure. Na peso papier moko yo signé no kaka. Chaka abwe. Ngana oke bomba na ndako. Papier no pesa yo. Ozo signé papier na ibi place na oketika o. Donc pe o ya manga isu. Donc pesa ngo goga. On li papier. Donc pesa ngo wata. Na ibi se na bi cristal abi mbalo a okimate. Abano ki ma. Mais tant non le bon non le monde entier et ta l'émission o ye ko. Zo papier yo signé ka abwe. Chano ka abwe. Ngana oketikela ngo wata. Eza kwa contrat no sali. Mais ngana za kwa manager na. Na otsa bo pe apena tsepena komona nga mboka. OK, chana komona mboka. Mbalo yo to mona na avion. S'il te plaît mbalo to boyi kokima. To boyi. Oueza mouvement munene. Voilà, a signé. Merci. OK. Katalea. Pesa bat nombote to pesa pe Katalea micro. O na bombeli wata. Ouais, bambote nanga mingi. Na pesa na président nanga héritier Watanabe. Bambote na place azali. Pe bambote nanga na pesa na ba spiritas tout. Bambote na bango. Nebi ke balinganga mingi pe na bango mingi. Donc voilà. Na pesi mbote na maman nanga Pauline et papa nanga Willy na bibi nanga Chrismo
wana mwana nga donc mutasalaki ye nayebaki na botaka na mpa bengaka mama ye wana napesi mbote na grande sœur nanga Mariam, grand frère nanga Jérémie, Freddy et tout, Willy, Charlie, bambote na bino, na la chaftaine Dudu, ba gros bisous à toi, napesi ope mbote, napesi mbote na vie nanga Darcy Mbaka, napesi mbote na Diogo nanga Gabriel Kibisa, Kindembo, bambote na ye, Diogo Bamba, Diogo Dani, voilà. Bambote na bango Diogo Kaimbe, voilà. Christelle, merci na yo, merci na passage na biso, na chaîne monene Congo Révolution. Biso topesi yo bonne chance. Na bosani laboratoire Nyanti. Ah, ok, merci. Laboratoire Nyanti, Diogo Christian Bokechu, bambote na mpe. La ligne mbala oyo ozala kimia. Na so peso ce conseil en tant que grand frère. Vi mutu ye mo mutatrasaka vi na ye. Soki lelo benga ki fabrigas mabe. Lelo bengi goga mutu malamu. Keba lobi koma lisu te, mokile so tala biso. Mais akobi mabe po parce que abane osala makambo mabe. Est-ce que biso nde toye toye na mutu toye biso moko? Kasi elo mais soki ezalaki ye akokanga bino ata kobima na mpanda awa fo ozala na maître ata ozokende kose soulager fo maître eza no na nsima ata mutu aye kotala yo oza na ta ya oswana mutu te toza bato to na kasho te babwaka biso na lion na kati mpo mutu aye eza pasi mais ce que eloni esali ka vite fait nazwa mpe réponse wana nini esali ke nasali bino ka commande ya taxi mbala moko boye bino moko 100 mètres azokengela bino po parce que héritier wata aza mutu mo malamu aza na confiance na biso biso mpe toza na confiance na ye tu vois na spiritas nyonso mpe baa na confiance na biso mpe nde okomandele biso nde mpe kosala mpe tokozonga mpe bakomona biso suki tozongi voilà namoni moto soki azwi baproblème abongola motema namoni okomi mwana malamu esa katalia micro katalia tokomi na biso na suka question moko elingi ya boye etaka un jour mpe ovanda na mobali na ndako apart mosalaki danseuse obota parce que komona obonene obota te ouais pourquoi pas na mwasi ti fo nazala mobali avanda ndako ya libala fo napesa mama nanga honneur na mwasi mpe naza finique obotama ye moko ouais voilà donc yango atalingaka mpe trop te alinga badanseuse nyonso trop mais yo sikoyo bimanda kwa mwana bango asuka voilà bovivaka ndenge nini bino nyonso badanseuse ya wata comme si ensemble na omona boliaka ensemble bomelaka ensemble mais bokese mosusu tokenda bakangaka bilongi omoni oyo na oyo basololaka te oyo na oyo basololaka te oyo aye moto asike fo ba12 ezala ebele makambo ebele mais bino na wata badanseuse surtout namona bino comme si bokomaka ensemble bozoseka bosala makambo to eza te ke tokomaka ensemble papa na biso non alakisi biso non amour eloko ya liboso non alakisa na biso eza amour toyebi nde bayinaka motu te nde batielaka motu keto te oyo awuti boye abina so ndenge nini yango wana donc baolingi kuna ifo nanga mpe nasala so ndenge nini te biloko wana kuna ezalaka te oyo maladi oyo abwakela bato bambasu oyo nini kuna ezalaka te okima wata nde oyebo motema nanga nzambe ayebi na préféra te koloba boye ata nalobi ke na okima ye te bato baolanda na émission baokomaka na si wana omona bato baloba lokuta okima osala boye osala bato apesa mbote tokomi na suka ouais napesi mbote epai ya vie nanga PDG Bobo Beloyi l'œil du chef napesi encore napesi mbote na mama nanga Georgette Basele napesi mbote na commune nanga mobimba barumbu poso natangi bakombo eleke ebele meilleur ami nanga Keren Mompuku mon vieux Baudric Ndombas napesi mbote na bavie nanga ma bébé Grace Carter mon ami d'enfance napesi mbote ebele na baninga nanga tout encore na la cheftaine la fraise ya papa biso donc napesi susu mbote na mama Cécile Bélange napesi mbote na bavie nanga nyonso ba Végérie Baseda ba Mishkangandu Keren nabosani yo te Daniela Biayi David Bakonès Pamphile napesi ba gros bisous nanga lisusu na mama Cécile encore mon boss merci encore merci na Héritier Watanabe ndimi amema baleki poto basala musala basali musala kitoko et baxi impulse na carrière na bango donc ça veut dire babeti d'homme de Paris
bavandi babini devant Paris Mobimba topesa grand merci na Chancel Mbemba capitaine équipe nationale Diogo Capo place aux Ali bonsoir place aux Otala biso topesa mbote na Laurette Osango na kata Suisse Laurette Osango bonsoir mayo na kata Suisse place aux Otala biso tobosani tepe lisusu agence na biso na kati ya Dubai Caris Caros merci place aux Otala biso na kati ya Dubai topesi grand merci na monsieur oyo babengaka na kombo ya Christian Koki poto na poto bone sango ya Amori Tabo Gaso Confort rendez-vous ezali le 7 juin na kati ya Bruxelles na kati ya Belgique avec l'artiste et musicien Feregola totala direction Angola tomoni kuna Aigle oyo azali fali popa osala na Angola bana Luanda bobongama déjà parce que Aigle osala na bino na kati ya Angola totali na Orléans tozana mobangi na concert o Bill Clinton obeta kuna na Orléans Mignon Abraham P azana Orléans tobosana te Igwe de la Forêt Weransom azana Adidas Arena Dr Pichu Muzongo merci na tozosala tobosana te ya suka poto chite na nangi poto chite na hippodrome avec Kofi Olomide mais c'est Kofi Olomide rendez-vous na juillet tozana hippodrome wana balobito la pembe basera poto moi bloga était pété pour mouiller kozala makasi réalisation toujours ezalaki ya Michel Kombe ya Fai merci na yo Christian Dongala merci na éternel Vando awana suka to chite na nen to chite mbala moko na PDG Leni Ouazotala biso Vidence merci place Ouazotala biso Bobo Boloy boss merci na yo PDG ezalaki David Mombele M6 kosi na yuda na émission Greco to eloko eza olingo bakse loko loko lo bateta ke la poule gazara ikolo et tout papa mais basona na mutu aza mapangu te olobini basona na mutu aza mapangu c'est le gobel c'est mission de si basona la nani na mutu aza mapangu te en fait yo moi da locataire sonya ko lopango te voilà merci Nabiso botali biso presque mokili mobima na Afrique du Sud partout dans le monde entier c'était David Momele M6 Kosina Yuda kolembate numéro de téléphone ya moi na zo contact pesa conseil solo la bien na téléphone na numéro na to yamba yo tokutani mbala sima to baka sokola zongité tokutani mbala sima la préféré bobenga nzambe ya ba journaliste pour musale zo salama na ndenga nzambe metoko bo santé apôtre Paul pe azali na batoma kimia na mabota na bino alanga MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous sommes MK Royal Service.